Quelle opinion pouvez retenir de votre visite à Goma aujourd'hui? Je suis venue en mission de service presque. Quand on a constaté que le volcan a fait les effets qu'il a fait à la ville, j'ai initié une cagnotte sur internet où on a récolté quelque chose comme 22 000 $ pour amener au peuple de Goma pour aider ceux qui ont été affectés par le volcan. Je suis venue déposer l'argent. Et comment ça s'est réparti? C'est qu'il y a des milliers de personnes qui ont été sinistrées. Ça c'est un programme qui est un peu encore un peu privé. Comme je viens d'arriver, je dois d'abord parler avec l'équipe qui est sur place. Et c'est comme ça qu'on saura bien comment distribuer l'argent. Madame, vous le faites en tant que qu'une Congolaise ou en tant qu'une organisation? C'est quoi? Je suis en tant qu'une Congolaise. Mais vous avez un message particulier que vous voulez lancer aux sinistrés ici? Aux sinistrés, juste pour dire que nous sommes ensemble, même nous qui sommes à l'Occident, le Congolais de la diaspora, on est ensemble avec vous. Ça ne veut pas dire que parce qu'on n'est pas sur place au pays, que ce qui se passe au pays ne nous affecte pas. Alors nous avons tous une responsabilité au peuple congolais, malgré l'endroit où nous vivons. Et nous sommes tous des Congolais et nous allons tous peut-être finir au Congo. Donc nous avons tous un devoir au Congo et au peuple congolais. Donc je suis là pour vous. Et ce n'est pas notre première visite et ce n'est pas la première chose que nous allons faire. C'est juste, c'est pas la dernière chose que nous allons faire plutôt, mais c'est quand même une prise de contact, une première prise de contact pour ramener ce qu'on a pu récolter, mais aussi voir les besoins. Parce que je vais rentrer aux États-Unis. Il y a un ONG qui s'appelle Awakening Africa Foundation qui est prêt à ramener encore plus d'argent pour reconstruire la ville de Goma et reconstruire les vies des gens à Goma. Mais ils avaient besoin de quelqu'un qui pouvait ramener un rapport pour savoir un peu le niveau des besoins du peuple. Qu'il vous plaît de... Bonjour à tout le monde. Ngai noko toujours yaba na lelo na elibino masolo toujours ya bien masolo ya sika de temps ata na pesibino tumbote ko bana masolo ya Jonas masolo ya sika TV et pa mobola titi na pesibino tu bambote bo boza ko lana nga en tout cas ba mère ba Switzerland bino tu bana Suisse na pesibino bambote na France Belgique na bambote ba na Bundes Grande Bretagne na nini na Irlande kuna ba Suède ba Finlande bino tu en tout cas bambote na bino ba Africain mobimba Afrique mobimba na pesi bino bambote passa par Djobour ba Angola ba Brazza ba Congo Brazza na pesi bino tu bambote bana Australie bana States en tout cas on est ensemble tozana nouvelle kitoko to ko mona ke Peniel Samba mupe na ye moko akitina tere ya Goma tokomi kobenga ye Peniel Nyiragongo volka atomboki makasi mwana mwasi oyo toze komona na bafkalme na ye antuke na lobaka toza na ba influenceuse na mboka na biso eza batu lokola wana ba influenceuse tokolobela toko soutenir da tout et sauf rien. Vous avez vu nani ba acharnement oba banani ba denmer ba tiaki ba lobaki pona mwasi oyo. Bota la ba poste ya demeure officielle alobaki Peniel Samba kimi na mbongo abomini ni nini oyo ba face ba social media na ye ba mbongo nyoso sale collection akimi nango demeure officielle ozalaka maudite femme maudite tie une femme maudite à jamais que ta génération soit maudite demeure officielle demeure nyang que tu sois maudite à jamais. La fille ici Peniel Samba qui a travaillé dans le silence. Elle a fait appel défaut pour faire pour akosalisa ba population vulnérable ya Goma. Population démunie ya Goma. Ba population oyo volcan tumbela ki bango bandaku. Ba tebele ba kufi na volcan wana. Ba bana ebele ba komi ba orphelin. Ba basi ebele ba komi ba veuve. Ba papa ebele ba komi pe ba fe. Bana banani ba parap misu pe ba kufeli bana. Mais il y a une dame et un monsieur, jeune leader Inosbi, na Peniel Samba, basangani, bango basengi bapel defo place nyoso, lelo Peniel Samba tomoni akiti penza na Goma, Congo abangi volkate,
abangi ba rebelle te akiti alobi oyekoya eya tomoni pe ba photo azako sali sabatu. En tout cas moi si yo soto sambeli pona yete to ko sambela pona nani lisusu mwana mwasi oyo bafingi ye me ayoki ko finga ya batute ba tongi ye ba demero pena ba banani oyo soki ba mida ba fingi groupe nyoso ya fali e fingi peniel samba ba fingi ye pona mbongo wana mutu atinda kiete asali eloko na ye na marque na ye aza mwasi oyo aza na boboto ayoki pasi ya batu ya Congo ye pe aza na bapasi na ye akoki kozwa pe mbongo oyo asali makamu mosusu me amoni ke soki mbongo auti mbongo arekolte eza na batu oyo soki atindeli bango mbongo mbongo wana ta musu ekokoma te biso moko toyebi ndenge bacroi bato ebele bazalaka na makamu na bango otini mbongo boye ndambu nde ekokoma mosusu ekolimwa kaka na mopepe boye yango mama oyo atiki bana atiki bomengo ya mboka na ye ya state atiki bomengo ya États-Unis alobi na kokende kompatir na bandeko na ngai ya Goma azipe avio mbongo ya demeure officielle te mbongo ya falite mbongo ya mida la Taylor te mbongo ya Karine Mokonzi te mbongo ya Mike Kalambai te abundi mwana oyo abundi amati avyo akeko sali sabana yango baza koloba nzambe apambola yo peniel nzambe oyo penda osambelaka akita a agir na vie na yo apesa yo penda quatriple soke zakape fois saba pesa fois sa mama batu baza kombe ba demeure officielle baza kosenga senga ka mbongo na ba réseaux sociaux bali akabalesa kabana na bango mwana za kokola na mbongo abisenga senga meza kofinga mtu azao kende kosalisa batu na niveau ya Goma batu bazo kufela batu ba kufeli penda ba para nani dem nani oyo peni la ke kosalisa bango me maudite une maudite azawana ba maudite bazami baleso misatu demeure officielle maudite na famille na ina bana mida Taylor maudite na famille na ina bana Karim Mokonzi dependante ya bano kizengi voyou moko boye modite yena famille na mobimba bazo seka mwana mwasi aza kozwa risque ya komata avion risque ya kokende kozika na volka risque ya ba rebelle ya ba Rwanda ya ba Burundi ba Uganda kuna ba rebelle wana risque wana aza kozwa pona kukende kukompatiri na bana wana. Epui batu ya boibaku bana koseka seka. Ba wabia hibi mbongo. Akiti nango kuna. Eske ye alubaki azana konte ya randri na bino ba Kongole. Eske penye samba a de konte ya randri avec vule le youtubez. Eske pona ye kukende na Kongo. Ifuwa abeta pena mbunda kena ke Kongo. Eske pona ye kosala aksyon ya ed. Ifuwa ba kamera ezala. Ye aza lokola falite po sauf so ya kabifo batunyo so bayeba. Ye aza lokola binote ba batwa bisenga senga. Ye asengi ba pet de fone. Azu so ki ba 20,000 so ba kombe de 1,000. Me mwana mwasho ayoki na doke. Afeke pasyo aza na yango to benga ka ba mama baza boki ko zala na bino ba mama ebele. Me mère ko benga ma mère. Ah, eza nango nini, eza don, ifo za la do ya nzambe. Neti ba demero, ba botika bibota bota na vi, ba botika bibota bota. Ba nani oyu, ba mida la Taylor boy. Na ba Karine Mokonzi libote kufa, libumwebeba paske aza mwasi moko modite deja nzambe ya lakela ye mabe deko bota manaye. Bo mwona kango bo mwona kabaksho na ye ya mabe kaka tujuru. Me lelo yo, toza na mwashi yo, ba finga pona Mike Kalambai, pona divorce ba finga. Nzo kandeza laka na motema ya kilo, motema boboto, asali ba pel na ye, ba sengi ba pel defo na ye, azui. Mwana mwashi yo, ba lobiki ya kimi na mbongo, demere kama mtu aliboso, telemake demere zaka jaluzi ya mwasi nyoso ya kitoko. Soko leki demere na kitoko ako jaluze ye pona mbongo, pona bote, makamu nyoso ako jaluze yo. Sika, mwana mwashi yo, ya penye samba pe akoma mtu ya poto. Sika demere po akokana na eza pasi. Po ya za mtu ya poto. Asala ka bapel defo ezo zwama. Aza mwasho ya zo kende ko ede ko sunga pe batu na nivo.
ya Congo. Fallait sali yango. Bota la pe mwa tozana ndeko na biso pe a jeune leader Inosbi Bebetation. Action o ya sali a sali ba appel de photo zo mona nde batu ba kolo ba avion nde ba zo ya ko sala ba appel de photo. Combien de fois ba midao ba ko fallait za kutinda bango ba finga nani Inosbi pona appel de photo na ewana. Bo fingie trop mais le lobo za wapi. Bozo mona ba donateur oh donc mutaza ko pesa na ba 20000 dollars ba 20000 avec ba action ba t-shirt ba sali ba mbongo na nyoso ke ndi pa ba baskete sikabino ba tuboza ko sala ba makelele banani oyo oh nani oyo mwana changu oyo azako baza mwana changu yo sali nini gaz mawete yo sali nini makelele pamba yo pe boyo zako meka meka na inosbi azako moninga na yote esika inosbi akomaka azako leka yo ko leka kuna te azako sala live boy live na Instagram bastari bazako yako lobisa ye yosko komeka yo gaz mawete soit disa changu bino bokotize nini eske kobota ma atuka kobota ma na province na kobota ma na changu nani mtu ya valeur inosbi na mtu nani mtu ya valeur ba demeur officiel akofinga ka inosbi chaque jour bozo mona valeur ya inosbi yango boza ko inaye parce que Kofi asia monaki etoile munene na kati ya mwana oyo. Kofi aloba deja soki amoni Inosbi aza ko mimona ye na ndenge ya kibu na senge seria za laki na kibwana mwana muke. Baza ko finga ye me aza ko evolue. Baza ko finga ye aza ko evolue. C'est ça l'homme mwana ya mayele, mwana ya batala. Un homme sage quand il parle à la télé, tout le monde l'écoute. Sika mwasi lokola ba demere, ba Karine Mokonzi mwasi ya Sony, baza kopesa Congo penda, baza koyokisa Congo Sony na libanda. Me bangonde baza koleka, babanda kufinga, mutu lokola ba peniele. Vino ba Congolais, nous les Congolais, soyons humains s'il vous plaît. Eloko peniele samba sali, eze loko ya grandiose. Eza loko ya kofelicite. Eza kombe de basi oyo basali likambwana. Oyo bazana ba YouTube, oyo basala ba influencers. Karine mama YouTube, mwasi ya pamba, mwasi ya salite, mwasi ya zoba. Karine Mokonzi, mwasi ya pamba, mwasi ya salite, mwasi ya zoba. Osali nini na ki YouTube na yo? Soit iza mama YouTube, yo sali nini? Muyibi moko boye, dependant, incapable. Basi batu bazako kufa na Congo yo swa diza mama YouTube obimisi mbongo boni oh abeja shosa soki nene yo bopesi kombie kaka kofinga finga bilobalo ba ya pamba bopesi kombie demero officiel yo mto komi ko lala na ba mizise nyoso bapesi kombie bakabeli yo kombie nzote koma na ngone tilikayabu keba bokeba ko bopesa ka respect na batu bazako salisa Congo. Mwana mwasho deja nani oyo, mwana mwasho ya peniele oyo. Akomi na nivo mususu. Boba na kofinga el susu te, makamboba betizo na botika. Mwana mwasho a merite onere oyo penda bino boko. Po esika akomi boko koma kwa ngoli susu te. Swa dizanga mama YouTube. Mama YouTube, mepie. YouTube osali ki mama YouTube no ozo sala na ngo nini. Ozo kwa komi leyi sate, ozo kwa kovivre na poto te. Kaka baka bela kayo, une femme dépendante, Karine Mokonzi wana. Ba Marie Loro wana nyoso, bofana na poto depuis combien d'années. Kosala ba collecte de faux kaka ya pamba pona ba mamo ba vulnérable, ba mama bele bazoko ka kolonga kutu na hôpital ite bazoko kate, ba 5 dollars bazoko kate, nga mama YouTube, nga mama boye. Bozoko tize, yo bino bosali nini tana ba mama oyo ya ba maternité. Bozo sale loko te. Congo eza a danger, eza a désordre. E loko muke bongani ko sala, bozo ko kayango te. Nazolo bango a connaissance de cause, parce que nga naza ko sunga ba orfele ebele. Naza ko sunga. Nazolo bango a connaissance. Nga naza sika papa YouTube te, me nazo sala makambwana. Soit disant mama YouTube zoba ya mwana mwasi, toziba demere officielle zoba ya mwasi ya mwana mwasi, chidingi dingi zoba. Duba Marie Loro wana bino tu bozo sale loko te kaka koloba. Soki penye la sale likambu, bozo ya aktualite bolobele ango. Lelo a sale aktivite, ake nango na goma, bolobele ango pe. Bolobele ango sika toyo kabino. Paske bino bofinga kiye, lelo ake kosala aksyon. Achepe na ba fota la kisi bana mike o ba vinerebe azako salisa. Bolobele ango, ba mbendre moko boye, le zinitri de la société, bino nde bozako ya kutia ba makelele ba desordre. En tout cas, nga naza noko tonto ya bana,
grand frère ya nani ya Peniel nalingi bino tro tozana nani oyo nani Niki mwasi kitoko ya pembe metisi ya kobotama azana tikarini mokonzi teli doke mwasi nzoto ne nzoto na niveau ya Flandre Niki mwasi kitoko metisi ya tongo ezati akolukisa ba nini bachoko kanino azikomi kolukisa lukisa ngo azoko kapete nzote komi neti ba crocodile na pesi yo bambote se nange siko uza doke yo lale la kapena matela eza misuni matela ya musuni ezati akarini oyo bazoya kosala ba biloka bibamba bamba a intimide pe batu matela esila soni esila mungwa botika yekuna na makamu na ye ayebi kosalisa pe batu na niveau ya Kongo te mama YouTube alukuta basarato laona baza kobima malgré ke yepe akomi muyibi yepe azobima malgré sa me aza muyibi me nazana bino en tout cas basije za ebele nazoya kaka à la prochaine to soutenir toujours ba cause kitoko papenyen samba ya sali makambo ya bien en tout cas courage inosubi bino boza pena boza ba leader boza ba model na biso effet Hollande tolinga te Peniel Samba akomi model inosbi oza deja model en tout cas merci na ma acte munene bo sali pona kosunga bandeko na biso ya Goma que le beau Dieu vous bénisse que le beau Dieu soit avec vous vous protège vous donne toutes les bonnes choses au motema na bino eza ko désiré en tout cas je vous aime trop je vous embrasse trop Amen et à la prochaine. Bye.